Bonjour à tout le monde, bonjour à Batou Bazakota Langaye, toujours Gil Masdal et bon appétit, bino tout bambote, bana Australie, bana Océanie, Chine, bana Tunisie, bana France, Belgique, bana Irlande, bino tout en tout cas, na Allemagne, na Bundesona, na pesi bino bambote. So na zongi na Afrique, mobimba ba Djobour, ba Angola, ba Côte d'Ivoire, bino tout na Afrique, mobimba ba Algérie, na pesi bino tout bambote, bana États-Unis, grand monde. Na pesi bino tout bambote bana Brooklyn bana Brooks bana California LA bino tout na pesi bambote na bana Las Vegas na bana zoi bambote na bino lelo ba message en tout cas ça nga kitoko ya trop déception oyo wapi ba wario boza ko décevoir batu makasi bokomi kosala makambu oyo ba adversaire na bino ba ko sala ndi bino bokomi ko sala bobosa ni objectif na bino me boza ba twali boso ko pesa ka batu ba leso morale bino batu ba o azaboy fera sali boy o fera zonga ki boy botala makamboza ko sala lelo musicien ya fere go ya musicien nyoso pardon akota na makambo ya fere sima musicien ya fali nyoso soki aleki alingi ko diaboliser Koffi Olomide kiye Koffi Azamabe Koffi Azaboy mizis ko nani ba wari onyoso makamu yoso bokomi ko sala e komi kaka ya kolela lela bozo lela nini bolobaki bino nde ba fani ya solo bolobaki bino nde ba kolo mbongo bolobaki bino nde boyebi ko supporter batu tala biloko bokende boke ko lobby sa fali na public na ba, na plateforme na ba na television Fali yake kokosa batu pona bilobela na bino bawali. Ngana ndimaki teke makambo yo fali aza koloba eza lukuta. Ake koloba pena na television ke da quelques jours diske do nanga eza kobima. Pourquoi bilobela ya nini banani ba communicateur ya fali pupa batu ya marketing ya fali pupa so de mauvais, so de faux, so des aventuriers. So ki fali ye moko leki koloba makambo wana c'est parce que batu ya marketing naye batu baza charger na marketing naye basolola ki deja naye bayeba ki e karneni ni makambo nini akufali koleka na tele koloba bango ba pesi ye ba directive ya malobo akomema na television pona makambo na ya disque d'or so ki lelo fali alkosi batu eza faute ya batu ya marketing naye eza faute ya batu ye naza na yebisa kabino chaque jour et dit budget aza mal chance ya fali na bisak na combien de fois batu bafinga pona makambo wana yende soit disant nani directeur ya marketing DA Mobimba DM soit directeur ya marketing ye mais soki mutu na ye nani produit na ye ay ele kana television ko lobake non na kozwa disque d'or soki na main lelo toza na juillet toza ke de juillet exacte c'est que mbokosa boza ko kosa fali boza ba ventirer entourage ya fali eza ya kobeba Eza ya kobeba makasi. Naza si na miniti ofaleza na kanda. Tana makambo edi batia tata kusala. Makambo nyoso kosua ni sabatu. Kosua ni sabatu. Kobeta kabatu. Makambo ya basi kaka ndia yebi. Makambo ya basi ndia ekomi na sisteme na ye. Ondire ya yebi makambo ya miziki te. Azo sala marketing ya basi. Edi batia tawana. Lelo sika bawaro bakomi ba egri. Bazo lingate mutualo baba verite. Bokomi kofinga finga bango. Tala makambo fali ya lobaki. Alobaki diske doro izate. Bino bawaro sikoyo. President na bino akosi bino. Bozo loba nini. Fali akosi bino ke diske doro zobima. Akosi pe nga paske nga nasomba kaba miziki. Alobi diske doro ebimi pete. Seke bawaro boza ba povre bosomba ka miziki te bo streama ka pete. Makelele ya pamba na rezo sosyo. Bozo ko télécharger musique te boza ko somba te mais boza bilobela kaka boza ko loba chaque jour chaque tongo boza ko loba biro kombe des fois bofinga bofinga faire gola ke batu na ye basomba ka musique te baza ba pauvre baza boye basala ka boye bofinga bango kombe des fois
Mais les lois, la situation n'a bien comme wapi. Bozo mon ateke, ma camion son alobake zalaka ya solo, et nazako lobake fali poupa makare na emo bimba izana eza bati na ba masonji na ba lukuta. Bozo mon ateke za vérité, ma camion nazako loba. Alobaka, n'amoutou na sala kibou, n'amoutou na banda kibou, mais son ezalaka lukuta. Bozo mon ale loba, ba ma camion son alobaka, son alobite faleza kotonga kare na ena lukuta. Bon dime la kapengai. Bon moi ne sika le loi memi biso abandi na ko kosa sika na ba télévision zo ya disque d'or ko sala boy ngamu tuna bandaki makamba oto tout fali melama ya pio bino bawaru mbongo soki ezate bondi makapeke no ya des fois tozana nini balubaka soki vache ndenge nini sezo sèche mbongo ezate boko sela ka sata corona ke no corona eza ko permettre te to travailler mbo yango mbongo ezate. Combien de fois batu basala ba émission ya kolukisa mbongo mbongo ya kosu ya konini ya ko booster ya kosomba ba nini ba disque. Combien de fois batu basala ba somba ko basala ba somba kutu ba CD na ko mutu na mutu ngia sala azala tana 10 CD a streamer chaque jour. C'est combien de fois pourquoi ka disque d'or bima mezo bima te. Combien de fois bakti di net ba kosa batu mpona makambo ya disque d'or lelo toza wapi. E naza kwebi sabino, ba makambwa lukuta lukuta wana nyoso, eleka nango toko mana sistemi mususu. Boko mi kokosa, bokosa mingi, bokosa tro, lelo makambu nyoso koma na internet, koma na rezo sosyo. Soki lelo batuna oba zako loba, bazako streame, bino bawario, tozo streame, tozo streame. Eske boza laka registre nanu? Boze kofinga kofi nani kofia batu nani feri batu na yo bazabo to bandi komona lelo ke feri gola za laka organiser kutu makasi kole kabino. Oui certes bino bozana falia za na visibilité kole ka feri wana to kokosa te so muta koti na youth na nini na Facebook otape fali pupa ekolobaka Facebook lobaka musicien populaire kokote feri lobaka ka musicien ka komisa kombo ya artiste. Il y a des gens qui ont toujours visibilité a fallu pour par exemple toko wanga na ngote ngana ko wanga na ngote ezape na mingi par rapport na faire gola. Mais certes batu ya faire baza capable ya kosomba musique ya faire gola baza mukeme basomba ka musique ya faire basomba ka yango bazo yoka kango pena par rapport na fali fali batala ka yo mingi mais basomba ka yo te. Fere batala kaye mingi teme basomba kaye. Ba verite angowana batala ka fere mingi penza teme bato baza kotale basomba kaye. Kote fali batala kayo mingi me baza kosomba yote. Ozana visibilite me ozana force ya asha eza muke. Kote a fere batala kaye mingi me puissance ya asha eza mingi. Ya, c'est ça la vérité. Promotion ya fali pupa esalaki ezako sala net eza makasi parce que ba marketeur na ye baza nini bayebani makasi par rapport ba marketeur affaire gola baza muke baza mingi me baza bayebani makasi te wana ndeka ka difference dans les 2 3 ans soki ba continuer na nani na lire oyo Bayafere gola ba kokoma na niveau moko na ya fali sika kokoma gere na niveau mususu. Mais na ta wana pe hélas il faut koloba ka vérité na ta wana ba kokoma su na ba age oyo ekozala ba kozala na ba age avancé et okoma ta musu kokelishi mususu oyo ko ya ko ambelir carrière musique ya Congo et ozala ba inos bi ba gaz mawete batu misusu ba Robino te Robino azar azar génération mususu asi aliki na ye. Donc ba inosubi wana ba gaz mawete, ba gaz fabilis, ba mwone ba kubazo ya kuambilir sika nini. Miziki na biso ya Kongo. Me ba vye na biso o ba kuzala deja na nivo moko boy force bandiko sila. Boza kukoprani na sase wana. Alor ba wario, makelele na bino bochi ya kango, bochi ya tia. Mikolo bozo kosala makambute, bozo kukakolobate. Yango bozo bokomi ko menase mutu nyoso bo menase kofiolo mide mabe bo menase kosera yani casino de Paris ya faire gola mabe yango wana pona ngai ezalaki nango kutu sans effet ko lobela biloko wana parce que mutu azana ba megana ye okoti na casino na site internet ya casino
y a des paris au Comor na concert à faire égal ils a affiché wana ils a bel et bien affiché banini ba fitilité wana mutazo kota nangonde azo kende ko sala ba clash ya pamba pamba mais muto na za ko senga toujours bato na za ko senga o baza ko lobela faire égal chaque jour bo améliorer système de marketing et zo kende bien bo améliorer bo sala toujours nini ba nini ba presse ya mike bo améliorer yango bo ambelir yango kitoko po e créer curiosité et créer curiosité bato ba kende kota la faire rigolo na nini na casino de Paris bo créer curiosité pena na nini na marketing na promotion ya concert wana parce que curiosité nde eza komema bato ba kende kotala mutu soki bato bayebi déjà faire eza bien mais faut bos créer nini curiosité nini nde eko pesa bato curiosité okende kuna c'est ça mais en tout cas na meni choyo nazomona ke fali azana bes faire gola azo kende azo meka komata malembe Azada lebo fali mutu toyeba ki kena ya zan boya nga na ki bomona depuis na yaki na réseaux sociaux batu kombe de batu babande kolobele mabe banini ba vérité ndoko langa bazate le je suis le seul mutu oyo na lobaka na lingi fali makasi parce que na lobelaka ba côté na négatif po ayeba ko changer neti ba di ba jata bomoni makambo baza ko sala na ba oyo banini soki ba koloke soki banani batu bazaka ka wana pona ba titre honorifique mais musala penza ezate soki fali lelo ba manager na ye basali neti ko kotika ye ba oyo ba okoka penda ko sala management ya artiste na bangote bakozala na capacité wana te yango na lobaka ba soki na edi bajata oyo soki lelo fali ya kwei edi bajata akokima kokende place mususu parce que musala na ye penda yebani te asala kanini apart ya kombo kaka ba pesa ye pena kobeta beta kobeta bima bima na basi ebele asala kalikambo nini pembeni ya fali na yebite nayebite eyebani pete en tout cas wana nde eloko nazalaki nango pona bino lelo na pesi bino bambote ya trop bo s'abonner toujours bo partager bo liker nazamutu na bino na lobaka ba vérité toujours à plus.